Bato pene na nkoto, kati na bango balobi mbisi, bateki mbisi mpe basombi misusu, bakitaki na balabala lobi loleki na Uvira na Sud-Kivu mpo na kotelemela mokano ya kokanga misala mya bolobi mbisi na lac Tanganyika mpo na sanza misato banda le 15 mai. Onu efundi mampinga ma ekolo Mali mpe babundi ya bapaya kobomaka bato koleka 500, kati na bango basi 20 mpe bana sambo na sanza ya misato ya 2022 na Moura. Bobomi bwango bosalamaki ntango mampinga mazalaki kobundisa badongolo miso. Bitumba bizali kokoba na Soudan nsima ya botiami manzaka ya boyokani butu boleki mpo na bofungoli banzela na ntina ya kopesa nzela na bafandi kobima na bisika ya bitumba mpe kopesa nzela ya bokoti biloko mpo na kosunga bato. Ambassadeur ya ekolo Etats-Unis na Pretoria afundi Afrika ya Ngele kopesa lisungi na mampinga ma ekolo Russie. Mbulamatari ya Afrika ya Ngele esiliki mpo na maloba maye mpe elaki bolukiluki.